biso bana toko bana makolo tokeluka papa leki tozina makolo totenga mi papa leki biso bana toka na kwesa kumbara akufanki akufanka tala kuzo tala bibon ozomona to pemi na biso ka tozela pera leka ya mais pera leka ya kate pera leka koma na pointeur akoma na pointeur qui la faute mais makamba mesat mesa yo ozwa mopala na kare to ozwa yo ozwa mopala na nini to ozwa mopala tika na elika kana emene vine tika kana emene pozwa il faut convocation. Père Alek Aroya na ondenge nini parce que yo mopala o leka pe na ba émission o loba que nini orchestre Victoria isa royaume T donc joli mbia la koki ko encadrer binoté donc na PC certa baki amen aza Père Alek na biso wana za Père Alek na biso na yebi azonga emikili mouvement na yango yo mouvement o ye moko so avant de bien so na za na ba pecho mais bina fele yango mona sala ke mission pona yibisa bino ke ve na biso joli aza Père Alek na biso mais vie sikoyo bango basala ke musique ya datiro moni musique ya datiro zani na nya moningo na nanga ayebisa nga na tonisha na mena rope ba moni yetu ngona nanga baba beta kindule wana sikoyo vile ga yokuta kuti biso toza évoluer na ordinateur nanya moningo na nanga ayebisa nga na tunisha na mena rope ba moni yete usomona soba mobali oyo azo donki azo ebate rido eza polele nazo mona ye bolole mobali oyo vraiment banda bimaki banda tongo akima ozo dongeni ozo kende wapi pesa na mbo il fallait le côté il fallait te faire faut te faire aussi mis le colo membre aussi membre supérieur on est le colo oni oyo kati cadeau na melaki Sepela TV Sepela omoni olongoli nga kanda Sepela na sepeliko eza nini Sepela TV okotalaki sasa yo compatriote solo yo ngai ngana combattante ozotala biloko ya England ozotala biloko ya France ozotala biloko missionnaire mais combattante solo futaka biloko déjà mboka opike na sepeli notre compatriote na ilio na sepeli vraiment ngadios na Sepela TV kanda esili donc mbongo bana kutu kenomela na yo lisusu kenomela yaka tokota mobali na nga yaka. Bonjour bafan balandia RD Congo Info babi tout le monde est d'accord hein émission na bino yango masolo ya kati hein Christelle Kakuta balobi ba direction est solo yango tout le monde est d'accord RD Congo Info site ba professionnel balobi RD Congo Info musala toujours bafan ya RD Congo Info lelo tozo yambela bino invité moko toujours artiste et musicien il évolue na groupe na orchestre ya Victoria ya questeur Victoria ya kitambo parce que babi ekoma mibale hein bakabwana donc Victoria ya kitambo ya ba Lixen Musengi ya ba Lolo Mutima déjà Gradi Mouya je l'ai déjà invité na biso ça déjà entré na ye. Bonjour. Mettez-vous. Bonjour. Ouais, certain. Bonne santé. Ouais, santé, ça va, donc malgré on est là. Donc ça va. Par la grâce de Dieu, ça va. Ok. Merci. Betela biso na parcours na yo ou t'as l'orchestre nini, aux évolué comment? Bon, on parle en qui petit David, mon parle en qui. Aujourd'hui, je suis plus parler beaucoup en français pour déclarer les gens. Donc, ngai na utaki na palais chez Bisso, travailleur en anglais, na yemba en anglais.
nalingaka mingi koexplike ma baparcours nanga te me nalobaka yango mpo eza mpe bien mpona biso na biso ya bamusicien nakendaki marai bandi na marai nde toye na marai tosali chanson moko ya nini toyembaki nini oh Solange leki atanti bijou o Ramazani ozalaka solekelamu libonzalanga na bonzela yo otabo mwana o Solange motema ya jajake kabamba nayi kota marai na koti wana beti tobandi tozali na vi nanga apesi ebe mbote certes mais nalongwaki kuna parce que omoni nazosentir kaka ifo nayemba ozopona ifo nayemba kaka naye okende BCBG personne inutile alingala moto pamba en français personne inutile alingala moto pamba papa chéri bato bayebaka te moto pamba na français eza personne inutile bayebaka yango te personne inutile moto pamba papa chéri certes nake kota vie na nga na koti bavie nanga Kaluti babiku de bien Richard Bogis na bamasa Gino banani bao mpe baki badansa bango bachantelaki ya jibelaki mokumbe talanga na miso ya konfole yo mobali kitoko molai mbinga lolendo pembe na nzoto tokoti toyeba likambo tosa sikoyo jibe vie mokolo personne inutile moto pamba azokabola biso siko moko bavocal botelema à l'époque yanga nakotaki bato bazalaki so na posa ya bavie te bafanatike esali mwa division bato baza na posa ya bajide lisu te bario te bana posa ya bajeune bongo namonaki etufime eleki tro nanga etufime eleki tro mpe ekomaki gwa mona moto atelemi azomataka ye moko togwelekaki nga alongo na nga napemi na palais lelo komi na Victoria na grâce ya vie na ngai Zozo Malaba au potable vie na ngai aza mwana barumbu bo marché apema na kimia na se ya mabele place azali ye moto amemanga azali chef d'orchestre à l'époque là mpongo na koti eme vala ma na cause na tentire et puis vie ema na tentula vie mpe azofilme nga na koti vie king ye bongo vie king ma vala ma na cause black te grand pete vala ma na cause na koti bazowe baswetelesi bokulaka ekanga ngenge na pese mbote na ngola koti mpe mwa bakeke bamasa tozalaki wana bagare bon comme nga nazalaki mingi nazoyemba trop naye mpe so makasi na danse mpo nabinaka trop nabinaka makasi otilinga danse atoko oregrete kutobia mopala tokaza kutobudaka trop obinaka donc je suis grand danseur ne tomelama na biso bakunda bato ti lelo nde na confirme pere onatra bazoye bakei batoni bakei na tikali nazwa siko cour par correspondance ya ye moko sikoyo parce que na Victoire bato bandozwa cour biso to bani bandisiko nazwa cour ya nga moko en silencé cour en silencé en ce po bayebaka mbao mais en ce bayebaka yango te donc cour en ce vala mana kozalakisanga pesi mopala ifo yembaka Victoria rebandi na wendo na mpolo kambaye na Congo Brazza Kinshasa Victoria kebaleki mbakolo minduli wana ngala velanga petit mopala ifo spire nde nazwa cours lelo akoma père onatra professeur assistant donc ndenge yo momoni quoi voilà lelo mopala na kati ya Victoria betela biso nanu parce que balobi bokoma de Victoria Kitambo na oyo ya Vie Jolie betela biso na masolo ya orchestre na bino Victoria Kitambo ya ba lelo mtima ya ba Dixon Musengi Victoria ele son donc moni ba makambo yo ezalaka bien pour moni na kati ya Paris bapatule bwa baza wana to pas patule bwa bayebi makambo ba contrôler Paris bayebi mambo ezoleka na poto vérité omoni bana poto ebele bayebi makambo ba confirmer yango mais mingi pe baza mo aveugle ebele bayebi make vérité za bongo po bazalaka na evala po poto wana mobimba wana Londres Paris Irlande Suisse Copan States bango tout ba Suède bazalaki na evala mana cause Victoire ezalaka moko oyo biso tozali tobetaki les jours les plus longs avant tobeta yango tobetaki publicité ya skole na bazoe mpo bazoe bayolonga tosala les jours les plus longs mamasa baokele ngai pere on attend natikalaki
On a déjà dans le studio Mazimum, na Gasparov, on a cédé la porte avec les parents de qui viendra, qui sera partira. So ban la porte même qui non Jomo à côté sera qui partira. Déjà on a rien banaki déjà. So il va là-bas que son memi petit mon parent au tir à la peau. Déjà qui partira, qui connaîtra, bah tu vas déjà. Donc Victor est amoureux, il est son, Victor il est son 10 mi, Jean 9. Comprendre? Dream team, dream band, Jean 9. Le mingu da olobezate o mamambo to lobe on trop mais ils sont obligés à to loba kaka Victor les son les amoko o evala azala kina ba petit na ye prévenir to na ba concert ki kwiti to na concert ba matadi ba bomba ba mwanda ba mbanza lemba soki wapi ba to voyage na vie na biso trop ba CDP eza na poto ba monaka na bangola ba monaka vie na biso to kufini awa na kitambo evala mana cause ye ozana simazo tala biso avec aigle Miss à Lyon, à Otala Bisso. Donc, les aïeux ont monté, mais on a les petits mots par la somme, mais qui ont le bagage pour le monde. Donc, ils ont contrôlé Bisso, tiens, ils ont contrôlé Bisso. Donc, vite, ils ont moko oyo et mené à Atiki, oyo Bisso va mopala, tozali, oyo va patouler, va soutenir, hein, oyo va permettre Michel, va soutenir, va cote, Jamayele. Ba Jana Foulou, ba maman Odette, on va prier pour la Bisso va mopala, Victoria Ezala toujours. Oyo ba fimi ko bazali oyo biso tout ozali o bana to ba Kevin bana tu emenea biso tout ozali yango. OK. Maintenant bete la biso nanu masolo e disque la bino eza comment parce que toyoki que beaucoup déjà ko sala ba clip to ebité bete biso nanu. Ouais donc to bandaki ba clip eza ba secret to bandaki déjà ba clip mais to retaki dans parce que moni to linga to sa ba clip moko ezala maka ba check pia tout qui perd la guise ba pia raté donc ba tout ba moni bino et puis ça va tout courage à aider biso parce que va la zali sauter va la zate mais ba petit va là ouais ba tika ki ba zali va là na ba massa va là ba zo soutenir mon pona bona muke oyo ba zo zala nango ba zo pesa moi bilamba mo pala la ta bozala boye ba massa bola ta bobo sala bo zo monde donc to banda ba ki to arrêter ki on parce que il fallait to voyager mboka to tanga te fallait to keneka ko to mo to éviter ces abats Congo, so pesa wapi, so peut au pumbwe wapi, to éviter to rolobater parce que les sorciers là avec une grande yeux. Si tu dis comme ça, il sera plongé avec une nage pour fermant. Vous comprenez? Nous on va fermer mais fermant. So tu as mon on. So tu as mon on toujours. Ba orli ba yebi ba famille mon kabi ba marambo. Ba junior le somba, ba yebi marambo non loba. Tout le monde. Quand on fait ma qui on a pour photo voyager tout ça ba clip tout ça on mélange quoi. Ils allaient moni pesa mboka après ça banze musuto yemine de moto yembi imame ye maman imame ye ils allaient au village tonton a changé ah tonton bonio comme betanga inga mangamu vous savez donc tonton comme betanga mbango vous savez mbango ezate ya kobeta boyete donc vous betanga mbango ngala lembi nanga. Siko mopala yebisa biso na disque na bino oyo bozo sala continuité ya 10 mi ou comment? Oh mais tout ça continuité ya 10 mi ni 10 mi yango ndem tezo bimat disque oyo mené ya yembi disque oyo nga mopala omoni photos za clair nga na yembi na le jeu le plus long mais na yembaki parce que 10 mi eza disque oyo mené ya concentré ki vina ye parce que musique do beti na 10 mi on dit mangote même si nga so ba yoki ba on dit maté ezanga mtu na yembi parce que kinga yembi biso na ba syllabe na ba silence que chanteur ko ganga te yemba ma posé les disques o ya concentré et puis ba guitare beti wana eza ba guitare moko eza mystique to beti mingi lokola everybody donc disait c'est mes amis international mais chante la congolaise vous comprenez mais ma indo c'est que net kaka côté nord puisque yango na biso tout aux les autres bimanango bana mikili bana Angola bana Luanda bana partout dans le monde entier ba comprendre lo moko tout ça ba regretter tout ça ba tout ko ninga to perdre des filles na biso te pour tous la 10 simité mais les seuls qui tout ça c'est que disent que on les obima tout ça c'est que disent que o mené atikaki et si là tout en bouté si là auditeur azali mambo obima tout ça là moi ba problème moi mike ezali kaka ba problème ya ko yeba ba partage ndenge zalaka mais Dieu bon de les alliés famille ba ozoya bango bana bazuya bango kesa biso kutu to za na posa l'arrêté biso to na posa ka disque na biso bima to akuna tina l'arrêté parce que so disque na biso bimi to za na ba contrat na biso bozo na bino to yango to ba bozo ba maison blanche
Vous avez Mercedes, vous avez tout. Mais vous avez la biso à Victor et son. Vous avez ce souci la biso. Vous avez tout. Vous avez car, parler, mais vous avez la Victor. Pour Victor, c'est universal. Et ça va pas tous les bois. Et ça va venir dans Guilherme dans Londres. Lopez Nsambi. Vous comprenez? Les Singangala, Sambi Bitumba Loke, moi. Vous comprenez? Venir Bernard, des autres sanguisabis, maman Odette, maman Yvette. C'est universel. Jaba Koukas. Universal. Donc, vous avez dit universal des autres sanguis. Donc, vous avez car tout, mais vous avez la biso rara. Et là, ils sont. Comprendre? Et là, ils sont les alliés. Oh, ils ont sanguis ça. Travailler dans le caisse. Mon Zali, Bolo Bazali, Moulou Bazali, Moutete Lazali. Talanan. Est-ce que ça, ils ont bayanti na bayanti? Ils ont ok ça bayanti te. Ils ont ok ça bambalate. Ponga mon azam Molo, bon azam sumoyanti. Mais bino bo sa continuité il y a 10 mi. Joli Moubia la paix aux frères ya Kester et mené aye pas ça la continuité il y a 10 mi. Siko to ebité ce qui album ango bo bimisango mi balé à côté na bino na à côté à vie joli to. Te wana za donc na PC certa baki amen. Aza père avec na biso wana za père avec na biso na yebi azonga emikili. Azonga emikili mouvement na yango mouvement na yango yo. Mouvement o yemo so vendre yebi so na za na ba pecho. Mais bien affilé yemo ndinga zaona vena nga bakia mais njoli pourquoi on za njoli vena nga njoli ayebi so na za ba pecho donc bien affilé pour niveau chant niveau esprit niveau makambo ba petit ce ko ba mopala ba transfert mon les plus riches pour ba petit mopala il faut Carlos parce que mon ba tebele bazo loba o Victoria wana za vena biso joli aza père avec na biso ezaka ke père aleki yemoko azokoka kozwa responsable ya bana na été est-ce biso bana to ko bana makolo to keluka papa leki to zina makolo to tenga mi papa leki biso bana to kana kwesa kumbara akufanka tala kuzo tala bibo uzomona to pemi na biso ka to zela père aleki ya mais père aleki ya kate père aleki akoma na pointeur qui la faute. Mais père aleki roya na ndenge nini parce que yo mopala o leka pe na ba émission o loba que nini orchestre Victoria isa royaume T donc joli mbia la coquille ko encadrer binoté omoni venanga Roger Luma aza vie mo benga ve Roger Luma benga za vie mo sambela Petro abenga sera petit na mo palo moni wa grand chanteur bemba bien mais il a les conseil na vie zate et puis ngana bisaki ngana lela na conseil na linga l'arrêter ngana linga ne conseil pour conseil ne mte pesa mutu sagesse obi ko zalano na sagesse que zamayele obi zo zamayele o baba n'importe quoi mais so za muta sage o bimisa masolo na tima de goûter na tima et bimi ozo réfléchir pour lo mayele o banolo bakaka yo mona ko tanga trop mais o sa ba maintenant de violence nabi o tanga trop maintenant de violence la question maintenant de violence donc on violer la loi maintenant de violence ils ont pas venir nga Roger Luma pesa nga conseil yango mona sala ke mission pona ibisa bino ke vient na biso joli aza père aleki na biso mais vieux sikoyo bango basala ki musique ya datiro moni musique ya datiro zani na anya moningo na nanga ayebisa nga na tonisha na mela rope ba moni yetu ngona nanga baba beta ki ndule wana sikoyo vile ga yokuta kuti biso toza évoluer na ordinateur na anya moningo na nanga ayebisa nga na tonisha na mela rope ba moni yetu uzomona. Donc, tu vois ce qu'on a ordinateur, donc, on naviguer. Ce qu'on vient de vitesse, il y a une navigation à mon pala, il y a père, il y a la flamand, d'Artiro. Puis, on a fait ça pour mettre ça, il y a un ordinateur. Tout le monde a un ordinateur, puis, on a besoin d'Artiro. Donc, la question est que, il y a un esprit, il y a un petit peu bon, après, on va aller mal à cause. Vous savez, puis, on va aller mener à 15 ans, père, on entra. Nous sommes patients. Vous savez, on a 6 cours, on a tout. Parce que tous les niveaux cours différents d'Atiro dans l'ordinateur. Donc, viens, aya, ok, c'est né, yango, so, viens, aya, ça vient à biso, mais faut y battre. Talaga, biso, ba, mon parent, les abouilles, et bigarat. Ba, maman, dette, ba, tous les ba, zali, ba, les singanga, la, ba, basé, belé, la poto, ba, sambela. Oh, ba, pesa, te, ba, sambela. Ba, Roger Luma, ba, conseiller. Mais, ma, kamba, mais ça. Yo, ozo, mon parent, la carte, te, ozo, yo, ozo, mon parent, la ligne, te, ozo, nous parlons de l'IGA mener. Il faut convocation. Et puis il faut être grand cœur comme lui. Parce que ce papa-là, c'était papa qui avait grand cœur. Mais
azali vie moko ata mwa moke to ande okabola donc pour mes ezalaka yango wana aza vie na biso Joli aza vie na biso vie na Roger Luma yebi vie Joli aza vie na nga tozalaki ni awa baselimo toyaki awa toando travail na ye tobetaki kombo naleli lelo suri kashares osi na nga bolingo engengela molato yarda ya Kongo mwana oyo namelela eso ya tali tabisa bolingo zwangango nasalika plaisir na bato to balingaka ve Joli apesi bango plaisir quoi parce que bato ebele babenga baloba trop wana za vie na biso to na problème te vie kaka yeba a comprendre que bapeti mpona kozwa bango ema donc baza tamba tala kaka tala ti babiso mamopala ema on donc il faut tant de vision tant de vision donc yaza vie na biso ba bonne chance passe azali biso ke se vena tika yango yo tozali tobeta concert dimanche ya avant-hier tobeta concert demain tobeta concert donc yaza vie na biso en tout cas ok ce ne yango to la problème était aya lelo azali azonga lobi azali biso tozana biso to travail na biso ezate o lisani museng ba lolo mutima te wana baza ba vie oyo to solola na bango bien so pas to sont bien et puis bazarana biso de tout le temps vous comprenez to ba vie na biso mais joli to zala rane to vandi na yete to mesana na yete netinga na mesana na yete na vanda na yete vous comprenez mais il faut la sabolingo wana ala kisate ngana yo lukalar na kwela nga natika mloki diba ka opo de yato ina vie na biso grand pete atimba kala. Vous comprenez? Les gars qui simbi. T'as la va la mal à cause des gars qui simbi. Vous comprenez? Il y a un moment où le bailo moko. Les cambo sali. La kokumba yango. Tina se ya mabele. Mabeyo salinga. Toko samba e paya yawe. Bapasi nyonso. Na monela yo. Yo tali se zéro. Les loyaux sont dolinga. Il faut avoir la conscience. Qu'est-ce que la conscience esquisse? Qu'est-ce que la conscience? Parce que moi je fâche avec une main intouchable. Donc qu'est-ce que la conscience? La conscience est un niveau intérieur qui nous dit cet art est mauvais ou bien. Qu'est-ce que la conscience? Ok, mon pala. Qui nous dit cet art est mauvais ou bien. Parce que la histoire, pour la histoire marquée, professeur Nabiso, Azaï Pécher, préfet que les manages. Il n'a jamais le poisson comme ça. Donc tina lo baboye donc il va mettre seda ba makamboy donc ba junior lusumba ba makamboy a petit na ngai a petit moko azawa tia ba sima komone mopala abaka vient na kufa po kombo na yo na ko komna ndimi na ngala ko mopala petit na ngazawa donc mopala yebisa biso na nous parce que balobi awa na orchestre na bino awa yondo za lokwa leader yondo za lokwa ozo diriger orchestre est-ce que bino na bino ba musicien boyokani ezali tondeng te boyoka nezali omoni nga kunde na boye omoni sona komo bana lingala parce que moi je n'aime pas de causer à lingala mais quand je parle comme ça pour de nettoyer les gens à l'oreille comprends pour les nettoyer les gens à l'oreille donc de les propriétés les gens à l'asier vous comprenez yango monde mona ba lingala pour na ko expliquer bato biso na orchestre awa tozana biso bien tozana bolingo omoni ezara nini papa tu na kata ndako na ye alingaka bana ne tout mais ana mwana moko alingaka azala na idée na ye oso point yango moni lelo nga mopala na ba bere ya makambo ebele ke yo tala bo non ezali boulot na nga banda tozaki na vie awa na kin tobeti ba conseil na vie bisinga no mopala na moni siko yo komi na spi ya famille na nga ça veut dire famille à voix na ye donc voix na ye via comme ko préparer nga to comme ko sala ba jeux ara mususu nga na ko banda nazala kasoki na banzi likambo ngo monteme ko tinda ngai na misala ta mabe via na yeba ta wenze bate kaka banzazi na nsomba via saliona ngai so kinchasa ba melelaka mwasi mbondo te soko ba ko pati kingi ka yemu to yimba babilo ko na toni do ve apsala ngai yango moni skonde to telema na ba masa ba yebi ke non il faut de laisser mon pala. Il prend les charges là, nous vient pour nettoyer à la couramment. Nous sommes pas nettoyer à la couramment, donc ça veut dire tout ça poids, tu as mouvement copé les ça copie. Et ça copie non bon ma copie pour la ninité. C'est moi qui mené l'a préparé. C'est pour ça que mon tobé ta bongo, mais biso tout ça na biso na bolingo, to yebanika ba grade hein. Oui quand des alarat. Tende to za bo so nzembo mo pala mutayembaga, so ki repose ngam tuna zongi saka, so ki voka ngam tuna salaka, so ki kizari jom tabetaka, so ki drum mamale, to yebani.
yango ce côté moto yebani moi to sala ba bilo mo ezate vous comprenez yango moni force ezali yango moni pe bana mikili bazo décider ba patrouiller bo ba mon pala to ti côté forme teto là parce que de boy ba mo na tinetika côté là te bio faut sala na temps yango moni tina beti bo ba Galliano ba Versace double Weston ba gomme dogi pour mikili mikolo za gomme donc na beti do méchant mabe so papa mbacha bala terre donc ezaka pona olekisa bana mikili bo soutenir biso okesa na bino yango yo tolingi bino mingi ba conseil na bino Victor ezaka moko même si vient na biso joli père Alek na biso ayebi Victor ezaka moko oyo bana ne bazali okesa na yango yo ezaka ke vie a respecter bana so papa comme respecter bana na yete mote bana baba no baba papa mabanga tout ça pour papa leki il faut azwa bana na ye azana soucia bana na ye akadre bana le bana ngai zandelini na sala bopo boza bana bokoli bobala ozomona sikoyo le père leki to mona za kuna souci to bala to souci nde yo zo bala to ya ko biso ba mariage yo moke bobala obala no bala moko siko biso to bala bana le père leki faut respecter bana na ye biso to respecter papa leki na biso ça réciproque vous comprenez ça réciproque na sens wana aza vient na biso ye moko to solo la ne le na kitu wana ko zene to mage ko maka ke verbe no petit mo pala za père onata assistant ki na ye aza petit moko aza sage na champ aza petit moko alingi ordre ponga problème nga ngaka ordre aza déjà père onata moni na carte na zo express prévenir bo mona nga ke na zo express est na opérer nga carte on to zo express et tiki nga ya na sale mission na zo express na zo ngi parler car ezate bana na zaine mene na za na carte na za toujours passer na fe na nga king kesere mene ya kimakolo ya mukolo leki bango bo yoko zo asko bana bolokwa ba mopala bo donc ni car ni eloko ni non c'est pas ça il faut fidélité tala temps ya bato vous comprenez yango bato ba mona ba lolo mutima mabete ba liseni museni mabete ba pesa ba biso rien ba sa biso rien mais bazala kande na biso bazaka na biso na amour wana moni tout ça pose affection ça la bien mona so zanga affection mabe so papa leki na biso za na biso to za na affection mais papa leki zo za na biso te parce que biso do va na grand frère na les grands qui sim to ebite so ki ye en personne affection nini et puis yango moni na ebise bana mikili o ba benga ka ono bozo benga travers ba masa botu na mo pala na ninga kunda te bo benga na minonga na yambaka na za na nga gentil boka za tende na lobate na linga ande respect donc pesa bana respect bana ba peso respect comprendre souci ya bana ye baba na bakoli bana posa nini ye baba na basenga nini zo pona sens wana donc bo benga na bino ngai toza d'accord bakamute za ngo pepele disque zo bimalango donc ne fils que to 4 pour tozo voyager tozo sala mo ba clip mo libanda pona ko ba clip ezala bien quoi ezala bien na grâce ya bato bazon dima ko décevoir mener ate po ebele ba loba mais ba sala te mais to mo na bato ko o ba na ngote mais ba la ki sabiso ko to boaki pété o peut to boaki na disque été mais ba la ki bazana ene vous comprenez mo ni ba confusion ndenge ezala donc ngala loba mingi te ba lesi ya moto et puis nazo remercier vient na biso Marseille Mutambai l'homme de l'ombre aza vie mo ka benga nga trop conseiller nga tindela nga ba mpe ba de la part ya palais apese ba mbota trop vie okesa na bino yango yo talaka dégâts amour abo salama te mene ya banda kufa parce bana bona bolingo boye donc ezala ko tout empire kufa ba dire kufa na ebite na tanga soni ni so kufa ezepele ko kufa mais biso tozali donc et puis toza bonne santé bino mo bo monat on a bien on vivre normal mais na ba prière na bino na ba larité mais na ba prière na bino o bozo sala pour na biso donc OK ça na bino yango ele son dream team dream ban Jean 99 na pesi ba mima mo sa kitoko za sala émission ya danger collègue na bino na pesi mbote mima certain donc minga ko loba ko tezate père on a travaillé mo sala ko mo balinga la bopo na ko mo linga ko expliquer ba tout trop mo linga loba français parce que ba te belé ba complexité comme on a musicien monsieur ça y est même si ba leader et bien doc tu savais donc et puis évidemment mais lobat donc tu savais et puis évidemment mais moi j'ai commencé à l'erreur j'ai terminé à l'erreur Voilà. Jean-Paul Essaï, le grand frère propre en Kata France, en Kata Paris, Yomoro Yoki, je pense que j'ai déjà réponse na yo et pas mon pala. Aux artistes, tu dis vraiment oyem bela biso nzimbo moko ya Kester, ata ya album ya Yes Weekend. Bon, alors il m'a dit moment bon on a s'appelé la mona Junior de Sumba Yemba Gango. My baby na lobali so nini awa bolingo ekoti matata
Mbanguna na bambanda basali feti ya koyoka bebya boyi libalao nalembi nzoto mama oh bebi nanga mawana bolingwe komisi ngai zoba nakobondela nani lisusu awa l'amour ekei ekomelinga nde susi bon so na kati wana ndinga sunze momo na lingaka ya kitende ngalingani yere fille du soleil ngalingani yere ngahani ye munangao ngalingani yere mbelva mbila mundako munangao ngalingani yere mweni mutioni kiwampe ngani ye munangao ngani ye bibibi ni motie mbotika ni mbuye sele ngongo kiwampe tikiliki minzali lemuvata motili mukulangwe luni milaka ya kakongo lingo likoma kopili mabalanga ye ngani nelikie sila nkamana yo boso bikali kitoko bozwi na yo batela nalinga shona mingi mais naza so na nzembo mona lingaka lusala sheri nanga motema nga nalela yo mokolo yo kozonga bato nyonso baladie papa sheri nakomelaki yo mokanda ozwaki yango te bato baye koyebisa mingi yokei na français bato baye koyebisa mingi yo bali mondele nzambe mokolo yo kozonga nakozelaka yo na nzili papa alinga shona mingi eza banzembo moko esala nga bien bon emene ya banzembo eza ebele ya danger nga oui to sentir tu emene ya naza nango kokangelanga motema te sheri zenobi oyanga motema eyebi ndelo te mpo ya kolingaka yo mwana mwasi oyo ya solo tima vute oki bashaloka bazenobi ngano tobotami te soso tozwi sikoyo ezali fote na yo te loposo nzoto no kitoko ebalolinga motema sodosisa banzembo ezebele wana siko na opindula bana poto bakamwa bana poto bakimba nzembo mosu eza wana susu nzembo moko eza wana tozonga na nzembo ila nzoke ezalaka na bokeseni ngai manzangi nakoma komitunatuna mama botanga tininga na ngambo ebale oyo eza basurprise ya lixene mosengi gikivula marseille mutambai uswadi paka mako de malako filomo di kosolola sami bitumba lersi ngangala mama odeti moke permel michel waba michel jean mayele jean lafulu so baza ebele wana eza soko basurprise na timoli kaka bango mpo batebele bayinga bangonda bawilo siko ngana komokita mpo mikona mo travaille kaka banzemba près de toi nakomonaka bomoi osea mapata ekoli mwana londende molingo na kati ya mitema etikali lokola elili monene ngo naloti yo na ndoto yokobenganga do banzembo na noyemba ngo bato baolela nakoluka se nzela mpo nakoma pembeni na yo nazwa mwanguya oyo etoninga motema ntango ya kolingana mosika emonanaka tere nyonso ekomaka pembeni ya bamoureux wana débat bamoto asalango. Merci vraiment to sentir que accent vraiment ya emene ya Izali to sentir vraiment donc sikoyo mopala yebisa biso na lelo soki producteur moko vraiment ya bien abimi alobi que bosangana bino na joli mobiala bosala moi eloko mo boye na yebi te soki ozala d'accord omoni le bakope alari basala bango jete kidi bakao tala kisano na ya kinga sombi mboka oyo lo ya kinga sombi mboka oyo kisano la so producteur abimi biso za Victoria ya za joli mobiala on signe les papiers on fait le truc personne est prêt il ne paie il ne dit la pas ne fisc
Mutuna mutazu un peu, le fils de la part. Bino boza Victoria, il y a za joli mubiala. En ce temps, auto le ba awake, nini Victoria izaka moko. Victoria iza moko. Ye azape na Victoria. Ye pa benga ka orchestre na Victoria. Bino pe Victoria. Siko auto ebite Victoria e koma mi balé. Ngana ebike Victoria kabwana e koma mi balé. Ya bino koto ya ba Nixon Musengi na o ya joli mubiala. Ya bino. Ya kitambo koto na ya joli mubiala. Siko yo lobi ke Victoria za moko son tanga na ebike za mi balé. Te Victoria les son Jean 9 10 mi. Tout ça une seule quoi. Donc tout ça moko. Donc tous les moko et ça quand moko Victoria yeba na kitambo awa je joli abenga Victoria na eta benga Victoria de joli mobiala soki ndeni na lobaka mais biso tous Victoria de King Keste et Menea omoni ka différence eza wana déjà biso za Victoria de King Keste et Menea donc yé po simba il faut tala kombo et Menea et puis po simba il faut zara na biso mais biso ata azate biso to wana père. Nous en avions. Parce que chaque année, avait la biso le 13 février, tout dans le cimetière. Il y a Viking to Kozaranae. Boso la na isundeni yesa kufade. Maman, il y a mon Viking a mis tout permis. Oh, petit mon pas là. Bon, donnez les rapports de vous à l'autre orchestre. Qu'est-ce qu'il a? Non, présent, les rapports, il y en a personne qui parlait beaucoup, qui tuait. Qui tuait. Bon, attendez. Une chicote. Parce que il y a film Zara, au monde a monté, tout le monde a baluki mbatala, au songi bo mukongosa, ya moni ba massa Simon Kimbangu. Parce que moni Viking a descendant David. Batapoto ba benga bongo na batangola na kini ba benga poni. Parce que na on mérité. Nazo mérité, ko mérité la ngeza nini? Ko mérité la ngeza ke nazo présenté, nazo kumbela okesete, nini te mais ko mérité la ngeza nini? Obi mutu faut en espère au sangisa. So mutu espère au sangisa te za mystique. Yango moni papa leki na biso leko zo sangaye ko sangisa. Biso tozala biso maboko pembe ndenge père na biso azali. Mais yé moko mutu aza ko se gêner azomona ke bana oyo so na ye ba mopala ba transfert na bango parce que il a besoin de l'argent, il n'a pas besoin de nous. Bon OK, il fallait besoin de nous parce que nous c'est les enfants de lui. C'est les enfants de lui. Mais lui le papa qui est né courant laisser les enfants dans la populaire, dans la soleil. Les enfants ne trouvent pas les transparents. Après les transparents, les enfants font comme grand méchant. Avec grand méchant, avec les David, sortira, manger toutes les personnes. Qui mangera inutile. Donc qui mangera inutile, de la question que Victor Ezaka Moko Obiso Zali, ceux qui politaires à Ningito Yemba, Tobetana Vejoli, Ezara Lango, ceux qui politaires à Yé, ils ont promis de Bisso Okes la Bisso. Tobeta to betite to komisi Victor na ete abeti nzembo nebiso to beti nzembo so mo pala beti yanga ngala beti nzembo langa yoka seza nini eza to beta vela biso njoli abeti nzembo biso to zongi si kotomo eza la mage mo pala zo yemba venjoli pe azongi si parce que ça politaire atela to folo pas zo yemba venjoli pe apesi ndosa mais eza la tenité on a zolo ba vela nga Roger Luma ayebi na zolo ba chaque fois venjoli aza père alek na biso ba vela nga maki ngando ba yebi ba ali comprendre belanga ali makangando ayi makampo oyo vena biso tozala na ye maboko pembe ngao to ba réunion te salama na ve joli na okese ngala zalate parce que ngala tambola minga moko ngala dinga kozalate esprit en volo bato kende te première réunion ba salaki na ba massa ba kendaki ngala atike ba massa ba kende pona yoka maintenant na ke kuna ba commission te to kendaki to kuti ba kendaki bango tu excuse na loba ngote mais na lobi ngo lelo ve joli ayebi. Avec petit mon pala c'est un petit difficile, mais c'est un petit il a besoin de vie. Il a besoin pas les gens ça trompe pas, il a besoin pas les gens ça misquera. Même si maman ça tourne dans la bango la mouvement, baza bato te bogos zoa bango te okumbela bango te bango mbelete. Ça veut dire Isaac ele oye yaka na esprit pembe tala disque na biso ezaki na parquet les lonzamba sali grâce. Ibima déjà mambuti to bandi ba clip. La pesi ba autorité mboka tout ya biso ya Congo mbote na otanga te. Merci na ba surprise bo sali biso et merci na famille Emenea o tout ba soutenir biso ba comprendre parce que tous ara bien même si na ba ya mami tous ara très bien na ba ya mami na ba vela na subraya na pesi ba ngombote tous ara biso bien tous ara bien ba yebi na bango ba yebi ke non kese leki na biso atika yango mais zaka ke joli azo comprendre que non bana wana pona ko zwa bango il faut à bref il faut ko ya pona ko constater ba mikolo akala ba bana na evala vous comprenez. Donc ça vient à biso na pesi ba courage pesa zali biso tozana na biso victoire yango maboko pembe to continuer to na ba tous les bois tozana bana poto bazo courager biso
bazocourage oyo kutu bazolinga même si todecevoir emene ya te biso todecevoir emene yani yo so obenga mopala yango oyo kende mbangu sala bo donc ngai mopala obenga na téléphone nga nakemba mo pia comment je fais faire quoi na decevoir emene ya nakosala ngo te nakosala ngo te vela nga Roger Luma oyemba moto kozaki yango nde makambo napesi bana poto tu baosoutenir virtuel election ya 10 tozali awa chaque jeudi chaque mardi toza na concert tokomobeta chaque dimanche na pompage côté ya CPA Mbudi tozobeta chaque dimanche wana opesa nango na suka ba programme orchestre mopala soki lelo mutu moko vraiment abimi a proposé yo $5,000 ou soit $10,000 a proposé au car parce que tu lelo otambola kaka makolo otambola na express ou za express le amon pe taxi kande ezalaka soki lelo penza mutu mo ya proposé pena $5,000 a proposé moi car moi banini moi yo moko vraiment sentir que ba avantage za moi ebele côté wana a biso que lelo bo sangana na vieux joli donc okende na Victoria oyo ya vieux joli. Oui, maman, le village c'est pour la monnaie patouille bois. Dans la raisonnée, maman, ma bagarre. T'es si go yo moni mambo yo eta que petit David en kufanki akufanka. Pourquoi mon angeza ka mopala anki petit David akufanki akufanka akufanki. Donc dessin animé. Au moni balanda mbongo pe bazanga. Tout ça bala mikete. Nga ko so ya larme déjà na longwa nga za peka pour la victoire te. Za pe pour la victoire te mais la longwa nga kala parce que na ba okese pe belé benga nga pour ba ipsa nga yende ni yo foza la po yende mona couleur à deuxième fois quoi. Oui bi deuxième fois parce que mon belé to ba deuxième fois belé na ba kinya mais belé ba ibo la couleur te. Comprendre? Ba ibo la couleur te. Parce que biso to zisa so vana na ve oyo to comprendre des chanteurs ayemba la couleur. Ndenge deuxième fois à sala charme. Deuxième fois aza moto akundolaka naza moto asalaka couleur aza velours ndenge bave pepe kale bazalaki ba pauvre pepe kale pauvre king comprendre pauvre madilo bave na biso te samage ba tenorise ba John Poib lena bave na biso katani bomati lelo azali ve katani bom surtout dans l'idéologie wana bave na biso papitex en silence dans le ozoyemba ba silence ngaso botie $10,000 $5,000 rien. En tout cas, on a besoin de Mopala. Bon, Mopala, Mopala, il a besoin de vie, il a besoin de vivre, il a besoin de conscience. Mopala, il a besoin de trahir, pas aimer. Mais il a besoin de conscience, il a besoin de faire pas de ratir à la vie. Mais ça qu'on trahir et mener à parce que Atakuna n'est pas vieille jolie, ils appellent qu'à Victoria. Ils appellent qu'à Victoria. Binonion, so bozo ça et la combo ya kin kester et mener. Modo ça bino nyonso modo ça la continuité y a album comment on appelle l'album This Is Me bino nyonso bo ça la continuité non pourquoi pas ko kende bo évoluer ensemble bino so bo travail oui bien ngana okama ve je l'ai dit This Is Me na moment so do bengi vela nga baki ya men njoli na bengi vela nga baki ya men njoli mala bive yema nzemba This Is Me ebina ngoti non a bien parce que l'autre fois tozaki avant zonga poto to kendaki ko assister na studio oya musique na limité azaki na studio banda ko yemba banzimba album ma This Is Me te ayemba ngote pa yebi ngote le ba mususu okosi te mais yo kosite le ba mususu yo o se trompaki au moni que ekoza This Is Me non mais ngana yoka tozaki na Rena cameraman nanga grandi muya tozaki na ye to assister ti na studio to yoka TV je l'ai aibi banzema This Is Me te aibi banzema This Is Me via batuko za innocent makambo ko da aibi te ko to leka to zalaki ni awa avant inani avec king inani avec to zaki ni awa to zo répéter nzema This Is Me avant du kutu auto na ngabi petit banzema na bino ngoza mystique ça compliqué bondeni banzema passe bu nzema na bino yango ya This Is Me ngandi te kazinzema grand frère na yo travail na suka yango yo oyo apesi ba mopala ba cours ya prononciation parce que ti to yemba lelo ba chanter te bo prononcer te oyo moto za ko za yemba nzemo me ko prononcer na Bruxelles mosika yo zali meka ko banza kanga a papa nazali awa mayele masilinga na yebite onini na sala mélodie na bimaka te o aye oyo mo na chanter papa kufato wakenda wapi naloba nini
kuna yokolia yoko mele vanda nanu yo mituna moke bana na yo balei nini lelo feti balati nini papa so biso ba mopala to kewa bitunanga tunanga mopala bino bokewa kuna yokolia yoko mele bon pesi biso to ke fanda nanu yo mituna moke Fanana no yomitona moke donc ba grand kondo na ba couleur de la biso oyoka yomo comprendre que black ité vient yebi banzembo kutu te vient na biso ça le disque na ye mais vient nga zana ye moko ta yebi disque wana do sala si le taba mo pala bazate ba massa bazate rien voilà vient nga nzoli OK c'est né yango yo po batebele bakoma obenga nga biso bango mopala yo to yebi na gwa bwebete ngana na gwa te ngai ka fe na biso David to priya nzambe le ba patule ba priaka fe na biso okese yango yo motema pembe père Alek ndi aza responsabilité azoko ko kozwa bana te bana bazoya mabu mais papa ko kozwa bana te monte faute na biso te on a biso bana mikili c'est pas les fautes ya nous donc biso to zawana okese na bino zali to tika o décevoir mener ya te nga mopala nazali so boza na posa bobenga nga na 00243 89 71 44 813 00243 89 71 44 813 bobengi mopala anki petit David akufaka na yambanga na kozana nga pe bien na solo la bien parce que moi ntiki ezali parce que batebe ba comprendre tenga so na ba français tenga parce que ce n'est pas des langues de nous. Ce n'est pas notre langue, mais nous, en fond français, ce n'est pas des langues de nous. C'est une langue qui ne tombe pas nous à l'oreille. C'est pour cela que j'ai nettoyé ça dans la complicité. Mieux faut commencer à l'erreur, terminer à l'erreur que vous commencez mieux, mais à la fin, gagne. Tout vous avez parlé, ça passe ça. Ça passe ça. Donc, vraiment. Ok, mopala toyoki bon tous vraiment on a besoin on peut s'appuyer ba programme na bino ya orchestre bona ba production te au lobby autoloba tout à l'heure que boire en production dimanche oui tous la production non ils place to répéter believe pas la poto tout ba yebi ba ngola ba yebi to répéter awa to comme beta chaque dimanche na believe mususu o za believe boso to répétera ce qu'on vient na biso etienne conseiller etienne ou appeler ça biso awa appeler ça vala place o bande vala za vivant atongi sous place mususu na believe fleuve na place to ke na bakinkole to lia mbisi so to komiso na kinchuka et puis biso to beta concert pêcheur azawana oyo kandulo to ba pêcheur na la posa Congo sika o pêcheur la boki pêche Congo sika bimi dire ba yitelio ezate mama oke kota dia ba yitate biso kuna na kichuka ezama o na posa liyanga lokonga aboki file liyanga lokonga abimi ba tombelio donc chaque dimanche on a believe fleuve voilà 14h 17h30 18h to 4 na bisopo on ba lundi ba massa ba boulot après on a tapé ba zonga ba boulot tala rap donc to za na biso ba programme ezebele mais to za ba programme ya robima ba voyage pour to continuer mo ba clip yango to lo ba place c'était to ko pe ba Congo to ko na biso pe matadi to ko na biso pe to ebite to ko kende wapi mais to zo kende osala mo ba mélange ba clip mususu na ba place où ko osala mo innovation quoi pour evala zate to bima pe mo na ndenge moko boy na grâce à Jean Mayele ba vie bazo soutenir biso avec na ngai Roger Luma aza vient zo conseiller nga trop merci parce que moni conseil ça la bien la vie à mutu soko yo ka conseil était on y ata yango ba bi mwana keba la mimela okobosa na kosimba mukongo mama do yo meli mimela to bosani Mercedes apesi dodo ma récupérer ça on te Mercedes la beti masikine betazol. Ok, tu comme on souka toujours chité déjà vers la fin. Mot de la fin là on peut conclure et puis on va salutation. Bon, mot de la fin là nga ezaka ka ba Lopez Sambi. Ba mbo yango bomoni ba clip déjà to bandaki. Dans les raba vela nga Roger Luma. Ba boka ba plan déjà ba boka ça la bien ezo ko mapé belé zo za la pe bien mais ça la parce que ba clip ezo senga bino mo bolo ba kit que mo pala yo fo betanga ka ba pièce yo za muta ba pièce yango mo na pe no ba valeur na bino. On peut avoir valeur non betara ba pièce ba gomme oloba ba gomme ye parce qu'on a za olina za na posa ba triple lisusu na ba blouson pour ba clip mususu fona sala za na ba blouson pour pas ba clip mususu sala ne va les ali o ya kunda to la ta ba blouson mais ba place mususu faut ba zonga mo palais faut blouson avec akufa ko sa kumbaro
Donc il a les kaka bana mingi ba soutenir biso. Merci la maman Odette na ba prière na bino mot de la fin ngezali Victor Ezamoko et les son Dream Band de 16 Jean 99 oyo batupa ki bazali ba patrouiller ba soutenir ba vela na lycée 5 poto mobile ba soutenir Roger Luma ba soutenir surtout vela Roger Luma merci Permel Michel Jean Afoul na osenga kaka bo soutenir biso toza na problème to caisse na bino yango batu o bazolinga batia biso na ba division ba lobaki o talabo te biso tozali bana orchestre o emene atika yango tozali awa joli mobiala ye moko papa leki aya azui bana ba koki mema bana te kilo leki makasa tiki bana na se tozozela ye aluka kilo mema bana na ye azwa bana bango eyo bazana bango orchestre na biso to décevoir emene ate parce que evala zali ve oyo apesi biso lumière alakisi biso ndenge Abraham po yaza descendant Abraham biso za ba petit Josué Abel Nego ngazala David zomona biso za ba petit ya ba Abraham do ba petit evala donc nde tozawana elo to senga la bana poto boka biyoka yokate to banda déjà ba clip to so continuer ba clip surprise za nango mais ba soutien na bino zo sala bien ba de la part na bino les gars na Western benga moi 50 la Santinola Desikela Toazankala esala kitokimos tokala mayala kosa mais akufa Leison Victoria Kebandina wendo na Polo Kambae na Congo Brazza Kinshasa Victoria Kebaleki mbakolo mindole mbakolo miziki he remeneya yemba nzembo koyo mbaleki babinae uzo point donc il a yemba ngomone lo yemba loko wala izaka pone teya bato bazoloba ba comprendre que Victoria yango pas de problème te mapembe tozali awa 16 d'ici là gloire à Dieu amen on est là tozolela kaka bakoli yango ne bozolobeya je na vena ngasi ba ba kukas et tu nazala pas tous les boisawa yaki déjà wa pour talas na poiti va na makwiza nazozela babi mikolo eza gomme Weston double cement gomme de makambu merci de bozoti na ba gomme ezoya pona na yo comprendre que soto décevoir menea tozanga mambebele yango na biki transfert à Mopala ba vena nga Roger Luma bazo comprendre transfert à Mopala za kilo parce que moi peut décevoir menea ezati pour Marseille Mutamba et Bazali bato bazali belo bazo soutenir son prière biso doit la posaka la vérité si Mopala to comme vraiment na suka émission na biso bana poto OK pas de problème ja to comme na suka émission na biso to comme pena vers la fin bana poto bana de partout j'espère que bino mo bolandi bato cha ba commentaire ebelete bino mo bolandi Mopala en qui petit David hein petit David Mopala en qui bino mo bolandi et commentaire ya mingi ezate je remercie mon patron César Ngadi baobi Cleboa toujours Dani Bokombe la femme dit patron baobi des tsunamis de la presse je te salue ma grande sœur chérie Grâce Mukuna Christelle Kakuta Mobi Montréal, hein, Gradi Mouya, Kelly qui a là, gros bisous. Voilà, bon salut Moutoumoko, Velanga Gile Lobby, dans Londres, il y a bien Gangaï, Mopala et Menea. Merci, Vieux. Na Bossani Pété, Velanga Maître David Kombe. Maître David Kombe, en tout cas, Maître David Kombe, mais là, mon qui est là, 16 000, Bazet Belé, là, 16 000, Maître David Kombe. D'ici là, tu écoutes en Kotoana, Matezaki Toko, Binao, quoi. Laurent Lobate, Gora Radi, Amen. Certes. Roger Luma. Propre balobi motema malamu hein. Pour ba grand frère motema malamu le quoi ba Roger Luma. Oui. Maman Emilie Nzemba motema et tous pepele ambeto le 13e apôtre hein. Ba gros bisous jouer beau face à Magali Sulvangi, je te salue ma grande sœur. Donc ba gros bisous na batu nyonso o balandi biso. Bye bye.